Soki na vie na ozwi na ngolu ya kotala émission te, oza na problème. Video Kinshasa. Video Kinshasa. Ba difficulté tokutana nango ya trop, mais tolinga kolobela so ba difficulté te, parce que ba étape ya ba difficulté heure moko eleka, mais tokoma kosenga kaka bato basoutenir. Eza mpona ba difficulté te, mpo mosala yango esengaka nde poids. Voilà, donc c'est ça. Baoyo baoyo nyonso basepelaka na comédie, baoyo nyonso basepelaka na art na biso, basepelaka mpe na cinéma africaine, bakoki kosupporter baacteur mpe baactrice à partir ya baémission. Banimero eza affiché, bokoki kobenga mpe tokosala moyen nyonso bokutana na baacteur na bino oyo bosepelaka na bango, bolingaka makasi. Nasepeli makasi. Voilà, tosepeli vraiment koyamba. Napesi mpe leader na bino ya site na bino babote ebele. Jeune azosala mosala kitoko tuka tueke na ye, aliaka po azosala mosala na ye. Voilà, c'était Ladi Makese Esobe qui était avec nous. Donc, tozalaki na lia répétition na ye. Awa, ezali esika oyo arépétaka na Bikapi, juste na première porte ya Fikine. Voilà, donc tokomi na suka émission na biso. Toyebi ke bozalaki ebele mpona kolanda yango. Topesi terre fertile mbote ebele nde bozomona bato mpe bomona balonge ezalaki na lia répétition. Toremercie bino, tokutana mbala ya nsima, mpo émission na biso esilaka te, kasi tokangaka yango nde totie kanina mpo mbala ya nsima tokutana. Video Kinshasa. Video Kinshasa.